Azwi kombo ya tata na biso alongoli. Kombo na nani? Là où coule le bien là. Papa Botefela nde ngai. Papa Botefela yo donc bazwi kombo ya tata na nga bapusi yango kuna na komi ya Ah, c'est normal, il faut appeler ça mbongo ebele. Bapusi yango kuna. Oh, maboko de moi. Babali yo na mbongo ebele. Toujours. Ah, nayebisi yo. En tout cas, Cédric Botefela, félicitations à toi. Et puis bonne chance na yo. Hein, Dieu merci. Dieu merci beaucoup. Lelo yambi. Nayambi yo mpo olobi opesaki nga kanda. Badodie. Chérie, bébé. Yo oza na mobali na yo. Ye aza na Bokilo. Bokilo ya mieux. Pourquoi pas na ba bokilo na ngai? Oh, pourquoi pas na ba bokilo? Te alors kita boye. Bazo filmer nde. Dimanche 15h. Dimanche 15h. Boto. Jolie Botefela désormais. Un peu de respect. Comment on a jolie Botefela? Alors, je suis mariée. La bienvenue, hein. La bienvenue. Bokilo, pesa bokilo. Bokilo, Yaya liboso ya famille wana. Esanga nini yango olingi omemanga lisusu e bangomba nini biso be nini tolekanga na yo te makambo nini oyo ya mabe tosala no te o muno moto oyo nzembo neyoka yambanga zamba basurprise Zamba ba surprise. Nayebisaki yo nde Biso miyibe bajango tobali. Ya natuni bango question. Ah bo filmer. Nayebisaki yo nde Jésus revient bientôt. Oyoka question na bango Jésus revient bientôt. Sikoyo soki Yesu aye. Chacun doit rendre son compte. Oui. N'est-ce pas? Oui. Sikoyo soki Nzambe aye abandi sikoyo abanda kotuna bato motuna bango bazalaka na bakamera yango wana nde onotala mpo nini Remi kosimba ngai na liboko te na mwasi ya mwasi ya liboko. Il faut kukuta kosa. Ya solo nzoto na yo lelo elati nzoto andimaki te lelo solo tondimie. Il faut kuma na tobala. Mwasa ndumba, mwasa camarade na mwasa libala. Bapekisi nga bino. Kaki tomoni susu ifoku ya yo elekaki, tomoni Coquette Sasa oyo aza moko ya collègue na yo. Eza jour ya libala na ye, baye kopesa mpena nde biloko. Lelo mpena nde olobaka ke abali nde. Bale 4 wana ezala naoka biloko moko boyaka ebakisa, mais lelo nde lelo bapapa na bamama bazwaka biloko na bango. En tout cas, félicitation na Makoko. Ote mpe libala ndenge ezala, oyo eza mwa liboso nango. Apesela batoli. Est-ce omaîtrise yango mpe toli? Nakobalisa marraine. Ya solo? Expérience. Obandi yango? Nabandi nayeba makogonga marraine. Ya solo? Oui, en tout cas, félicitation. Boye nde tofingamaka pe trop, se likambo esala vraiment bien. Esama bien, bocomprendre, bofingamaka yango, bobalaka balaka na bino. Apaka budo ndo comprendre. Merci, toza wa tozozela sikoyo. Tetele mwe. Tetele bwe. Ezaka bwe. Tetele bwe. Tosuki wana mpona lelo. Ndeti yo abu. Mère Abu, point final. Point final ya Manuel Moxi mwana. Je vous laisse. Voilà ma fête, c'est juste 10 minutes, 20 minutes. Wana nde yo oyo ayebi yo te kaka ndoki. Sikoyo nga na nde banani? Nga na yo toza ti ntongo. Donc je vous aime beaucoup, que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse parce que merci mon boss. Son excellence. Yo, son excellence. Honorable. Excellence honorable. Honorable. C'est honorable. Ok. Ok, tu Eh. Nalingi susu te, mama. Ma chérie. Eh, boyoki wapi? Yoki wapi? Eh. Ozelaki nde mpo na bino parce que Marie-Jeanne moninga Coquette Sasa. Bonsoir, bonsoir. Ngai naye makambo bandi. Malembe, babokilo baza. Baborespectaki. Nzambe na ngai. Jana oya ye, naza partout. Nga naza kote ya Botefela, naza kote ya Sasa. Biso nde papa na biso azalaki moto azolo monene. Kote oyo mpe nazala ta mwasi ya bana. Donc naza partout. Ndenge naye nde siko mambo ebandi, bafamille na biso bango oyo bavandi. Kwe famille na Famille na ngai yango oyo. Ebona bapesi biloko oyo. Ya Botefela, nauti mosala, bayebi ke mosala nde pere, mosala nde mere. Sikoyo na ye makambo ebandi sikoyo, apres natana makambo ya Coquette nsima. Mwasi aza? Mwasi nakendeki kotika ye na Congo Central. Sikoyo mpo nakende kozwa ye. Oyo ozali su ndenge? Il faut nakezwa ye. Donc nayebi kuna ezala nango kaka camion, tozwi kaka bisi, tokiti et puis tokoti na mo bapikepi wana, tokoti na kati et puis moto esili nango. Tika nga wana. Ye apema. Biso oyo en personne beauté Biso oyo beauté image toye kotika biloko kotalaka ndenge ezalaka. Mwasi bango ye bakoka mobali nakoka mwasi nakoka mwasi bango ye naza maladi me naye kaka ngai mpe naza mpe maladi makolo mpasi na ye kaka nani koko nani botopela ngai sous-sol complice na ye donc calme ezali na ye ngai azelaka yo ya ata okima nga mais to na yo tomona. Bon, on est là, on est là, jolie. Tu n'es plus jolie de l'aide, tu es devenue des nôtres. On est venu doter notre femme, notre belle-sœur. Moi, je suis la sœur à beauté, l'unique fille de la famille beauté. Je représente mon frère. Aujourd'hui, c'est la roi. Aujourd'hui, c'est la vie. Vive les 23, vive les 4 mars. Toujours les beautés. Rien à dire. Gabi, Oyo eza mosala héritier papa, eza mosala. Mona ba image de montagne. Atelemaki babengaki. Nzambe ezalaka yanga na nzambe na mela. Oyoki yo? Biso ba parents. Oyebi ete moza banda esi yo. Biso babila. Oye kaka azaka na moto bapesa. Oyo Nzambe atia na kati ya mokanda ya Tata Nzambe yali kobotama, baptême na libala mpe liwa. Et on ne peut pas s'en passer. Osenga na mama japonaise ete biso na mama losambo kopousse towelela yango. Papa, totondi yo, tokitisi yo mpo toza malamu mingi mpo na biso. Mokonzi ya kokamwa, Nzambe na nguya nyonso, yo nde osalaki libala banda na jardin ya Eden. Yango biso mpe yango tolandelaka ntango nyonso. Yango wana na moment oyo tolingi tosala ba cérémonie ya libala. Nkolo, tobengi bobele presence na yo ezala na biso elongo. Kimia oyo mokili epesaka te epesamela biso. Tosolola malamu mpe tosilisa malamu. Seigneur Jésus. Amen. Tobeteli Nzambe wana maboko. Merci beaucoup. Toza le lelo le 23. Konga na linga mingi koyeba kota ba date ya salaire. Kota nzala na linga te mikolo oyo date ezokangama te mais soki koyeba le 30 salaire elingi Batia ba le 28. ba le 28. Oza na Puis retard. maman lupangu mpe abandi oleka déjà. Balambi soso to ndenge nini. Te na kamwe namonaki mokanda moko eyaki kolandisa likolo ya masolo. Namoni mokanda euta epai na bino eya epai na ngai. Oyo ya biso ozwi mpe nsamba oyo kwa biso nsamba basalaka na mboka na biso bapesi ngai nde oyo na ye ye oyebi ngai te na ye nde mpo oyeba ngai sikoyo ndenge nini nakotaki na kati ya kongo zela namela nango nsamba yango nano. Ekita mpe na mongongo mosusu ezala ekiti boye nde epesi diare. Oyo esika biso toyei kobala jamais. Ok papa, biso toye komona ye. Dieu donné, Dieu merci, Dieu donné, Dieu merci, Dieu merci. Mbote ebele. Dieu merci. Beauté fe babengaka ye beauté image ebali ebali presque mokili mobimba koleka biso kutu bapapa na ye tozokamwa. Ayebisi biso ke papa mwana oyo ya solo, mwana mabe azalaka mwana akende kosala kuluna, mwana mabe azalaka mwana oyo akenda kobotisa bana bato ebendi mindondo. Papa akomi omema bokenda kobalela ngai. Soki ayaki mwana mabe, aleta bana oyo basalaka baaventure na ye sanke abenga biso, abengi biso. Tobandi koluka ti todecouvrir awa nde tokomelaki bino mokanda. Na mokanda tokomelaki bino na dati topesaki, toye nde toye tosilisa masolo oyo biso. Epai na ngai, soki obeti bilanga yango na suka, ekowuta epai na yo eya epai na ngai. Sinon na maye manso tosololaka, ezali kaka ndenge tolobelaka mokolo oyo tokutanaka ngai na yo. Yango wana momesano kobanda epai ya tata. Mokanda mpe okomelaka ngai, oyebisaki ngai okoya na 17, na 16, 17 heures. Nabuki na 9 heures, obengi olobi okoya na 16 heures. Nabi a oyo ezali mbela. Biso epai na biso balobaka soki babeleli yo, soki eza ya kolia te, eza ya ngambo. Mbila kulumbu voka ya diako ya mambo. Soki babeleli yo, soit eza ya kolia to ya ngambo. Donc ndima. Jae, jae, loba ngai oyo. Soki ondimi te, oyo ekoyela yo etali yo. Mais soki olobi ngai oyo, balobi yaka. Kadiambo. Na yo mpe tokotanga elongo mpe nakoyoka réponse oyo okopesa ngai. Nazoyoka. Na oyo etali tata, olobaki costume, toyokanaki, toyokana toloba lingala malamu. Costume complet, paire ya chaussure homme moko, pièce ya wax hollandais moko mpe frais ya couture, paire ya babouche numéro 39 na foulard na yango, lampe rechargeable de capacité moyenne, une machette, une couverture en laine, un sac de riz 50 kg, un carton de poisson salé, 5 paquets café et 5 paquets thé, une bouteille whisky Johnny Walker, 5 sachets de sucre, une dame Jeanne de vin rouge de 5 litres, 15 casiers de bière, 7 casiers de sucré, un bidon d'huile végétale de 5 litres, mpe mbongo. Rapport ngai na kokanisa te ke ngai nazangi mbongo mpo nabalela ngai na mwana na ngai mwasi oyo bosengaki ngai na kopesa 1200 dollars te, toyokanaka 1000 dollars, toyokanaka 1000 po tozukaka na 1800, tozukaka na 1800. Te, nalingi na rectifier. Po mwana na ngai aza mwana, tokokakola ye mpo na libala jusqu'à na sacrifice suprême. Papa akoluka asacrifie mwana. Banda kosenga nga eloko moko moko na presente yo yango. Oyo okomonaka eza boye te, oyebisi nga. Soki oyebisi nga ezangi, nakoyebi biso tokokota niongo. Biso toza bamongo, tokotaka niongo te. Boyibaka babato. Bato ezalaki ya biso, mondele ayaka koya, torekiperaki ka eloko na biso. Fise. Fise? Tobosani papa, tobosani eloko moko. Nga nkombo na ngai Botefela Libanga Dieudonné, nde papa aboti Dieu merci Botefela. Oyo nkombo na ye Botefela yoka yoka. Nkombo na ye Botefela yoka, ye nde alandi nga. Papa ya die, papa ya die azali ifala azala lelo awa, mais Le 4 aozala. Parce que tokufelaki mama kulutu, il fallait aya. Ye nde azalaki mpona kokunda mama kulutu. Aoya le 4 akoza kuna kosala makambo nyonso. Ngai nde na na babotefela tozaka misa yaya oyo aboti te na leki oyo alandi mama na biso ya babotefela komona ye mandeni te bamona yango te babokilo bayebaka yo te komona ye mandeleni amba ye nde mama oyo aboti biso koko ya ye mama oyo aboti mama ya ye ye apesa kombo mandeni telema kombo na ngai mama godelive gutu kumeso eh, nga nde koko adie koko adie boyebi ye te papa sasa ebata nzela machine me toyebisa bino mokolo oyebi mama oyo oyebi mama oyo ntango stk ye na basotrase ntango oyo oza mwana moke chauffeur oyo ya mwasi azalaka komema stk oyo abanda chauffeur ya mwasi na bisi na STK. Yeye. Go de charme, tosepeli. Mama ya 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 mwana na biso ye oyo tobotaki na ye mwa ye pesa komona Mama Igeti Masi. Igeti Masi. Ah, ye nde moto atikalaki ah, Igeti atikalaki. Igeti atikalaki. Nde kombo na ye. Eh, kombo na ye te mama na ye oyo aboti ye kombo na ye Lili Matiamuna. Avandaka avandaka na Londres. Ye aza koexplike signification ya bakombo yo ozo comprendre te ntango baopesa kombo papa aza koexplike basignification ya bakombo oyo héritier telema yaya ya die ya liboso ye alandi nde komona ye héritier héritier botefela biso tu bana bazalaka mama ekota te mpe mama okozwa mokoma mwana mwasi oyo alandi ye ye nkombo na ye Fize Mukadi Botefela Fize Botefela Mukaba Fize Botefela Mukadi azwi mukadi kombo ya baluba mpo mama aleki na biso moko mpe abalaki moluba to apela bandeko ya baluba ndenge toya bandeko ya ok ebele okoriske obanda telema oyo mama ya die oyo abokoli die na bomwana madame na ngai kombo na ye mwa lilanga georgette mokonzi aza libili mama mokonzi tosepeli merci mama abokoli die mama abokoli die mwana oyo ya ye avandi na ye komona ye tibi ya voyage tala mama na ye telema mama kulutu na mama kulutu mama na ye mama oyo abokoli die le reste batikali bazala na bango bana crise eza nango tokobalisa kaka biso tokendaka kaka kobala mais tokobalisa mpo bana basi baza rare epa na biso mama na biso abota bana basi ebele te oyo leki ya die ya mwasi komona ye miriam botefela botefela miriam ça va ça va merci botefela noko ya die ye toza komona Telema. Ya mboka ma tante Mvangu Papi. Tante Vangu na chante. Baotika machine mwana oyo bino oye kobala mokolo ya lelo juillet. Atelema tomona ye tobetelema. Tokokende Mama Jolie, Mama Jolie. Tozaka ensemble. Mama Jolie. Ba Mama Jolie. Sikoyo yo lokola oza mama ngai papa biso mbaye toani babokilo. Babokilo. Mama ba mama ya Jolie, mama kuluta liboso, chef d'état major. Mama diaconesse. Mama ya Jolie mosusu ye mama kuluta na ye bango nyonso. Ba Jolie babotami mabumu nyonso ba Jolie ebotami. Mokolo na bango azali kulutu na bango ya yambo. Eh, mama. Donc, le premier ministre ya famille ye wana. Donc, na minute oyo tata ye wana. Parce que chez nous c'est comme ça. L'aîné mwana mbuta ye nde tata. Okay. Bebuna. Buno makadia. Alors, tata oyo abokoli Jolie. Oyo akomise Jolie oyo aza mokolo ya lelo nakanisi ya plus on était déjà la fois. Te namoni te. Non non, il est il doit répondre. Azalaki ya déplacé. Il doit répondre à d'autres exigences qui sont là-bas. Donc voilà, libota ezali ya munene. En tout cas, nous sommes tellement nombreux, ce qui est vrai que on a fait le minimum kaka tokoka komonana na bino. Bana bazali, baleki ya Jolie bazali, ba ya Jolie mibali, mibali baza ebele. Nakanisi le 4, on aura le temps de dire quand même, voilà la famille, oui. Et on aura le temps de s'échanger quand tout même. À fait, tout à fait. Nakanisi, nazongisi maloba epai na yo, ndenge tobandelaki. Na miso, na nyonso. Le mariage chez nous, c'est gentleman. Côté papa. Costume complet. Bien là, costume. Leka boye bamona yo ta na kamera ntango babiloko ya kato ezalaka mingi. Paris de Paris. Oyo babenga yango le meilleur de Paris. Tala ya kitoko oyo osengaki yango wana soki osepeli nango. Nasimbi yango te. Pesa ye. Nde sikoyo nde opesi ngai. Napesi yo biloko yango ovanda ondira eza na esengo te. Kasi mpo oza yo Te, yo il faut pesa ye, yo pesa ye moko nde atala. Ngai nde mona kotala. Yo kotala te, yo fungola pesa ye. Omonaka eza liduso mpuku na nsima. Opesaka monoko na bombaka te. Pantalon ya couleur mosusu. Tala mafuta veste. Ya ba chinois oyo. Namonaka sa super 180. Oyo 190. Te, 190. Leyo déjà. D'accord, merci beaucoup. Nasepeli. Tina ye na kati. Eza sila biso te, seki. Ya yebi esi akopesa. Tata yo okomi cameraman nakozala na nani nga nakosuka nga. Une paire de chaussures homme en espèces. Eza kuna te. Eza kuna te. Nzei. Tomonaki nimero ya bandenge basapato ezalaka neti nga alataka 41 42 omeki boye esimbi te 42 mosusu monene te. Tomonaki ke topesa mbongo bakenda kosomba mbongo mbongo biso opesi yango oyo mpona sapato yango oyo ezali 70 dollars kosomba sapato. Nasepeli, mais ngai basapato nalataka eza ya Italie, hein. Na Italie? Malembe opesi ngai nga mona koyebisa alataka sapato. Boyoki te, boyoki te mpo eza sino oyo eza ya Turquie. Te. Malembe kotumitungisa te, kasi nakokende mosika te. C'est vrai que nayebi ke soki nayebisi no bozonga na France boyela ngai oyo ya Italie. Ekozwa mwa mikolo mingi po Covid esi ekotaki na Italie, hein. Nandimi yango ndenge opeseli ngai. Asengaki biso lisusu eloko. T'as une pièce de wax hollandais avec frais de couture. Kuna te, kuna te. Kuna te. Faut natanga mpo na lisière ya malonga ya Hollande ya Hollande. Oh papa, papa akotonga na ye kutu chemise. Te tata mwasi ezaka tata. Tata mwasi. Mbongo akuti nakoya kopesa. Me tosi tokomi famille te na bi nakoya kopesa. Te okotonga yango kaka. Yo kolobaka te, yo pesa ntango ya koreplike par rapport ya eloko etikali nde yo répondre. Miso ezomona. Yo kopesa. Elamba opesi eza super wax hollandais. Merci beaucoup nasepeli. Bobeta maboko. Il faut bobetaka. Momenemene. Foulard avec foulard. Bongo eloko nanga esili te nabeta lolo bakobeta na kobeta mololo na suka okoyoka yango yekiyekiyeki ya oyo foulard kitambala. Olobi mbongo ya couture okopesa nsima. Nakopesa. Pesa na koma na bi. Koma. Koma kutu pati. Opesa nga bi. Pesa ngai bi. Kamele mona stilo. Yo ofungola. Na ye alobi biso tolobi te. Papa nalobaki numero 39. Ye moko ya gauche gauche. Eh, nasi nasomba sapatu bongo nakomi na ndako. Ah, eza mabata te. Bonga moto na olinga mwasi mwasi bapesaki mbongo azala l'aise. Oh, tembe te okoya nango mpe na libata oyo. Te oyo tosombi yango 50 dollars kaka awa na nini na kamwe meme na kato kutu foulard ya 5 te naza na facture naboyi nde kopesa yo facture na pokwa bo lobi na ntongo yaka na facture naoyela oyo foulard oyo naomona soki ezwi kote kote essence omonaka basengaki nini foulard na lipapa bongele meso Une lampe rechargeable de capacité moyenne. Yaka. Yango oyo tina tofunga eza te mwingi eza po kisasa courant ezalaka te bino na bakongo biso basombaka niau na saki niau basombaka ya kobimisa aba nasombeli wana charge na bamongo kuna somona inventaire ya mwinda bainventaire bazalaka mpe bakongo Mukongo toujours meilleur. Mukongo toujours meilleur. Te Mukongo toujours meilleur. Yango tolandaki ki meilleur wana. Voilà. Libota esolaka na Nzambe basakanaka nango te. Mais kobosana le meilleur de Fally te. Ah, aza bokilo na ngai nakobosana ye nazofula ye kutu taye. Mwinda nasepeli nango. Merci beaucoup. Nini merci. Toza na une machette. Mayombe zamba ezalaka ebele bakataka kabinanga balona. Tozalaka nde na zamba. Eh, neti biso na mbandaka eh, bikwangola yango. Nalobaki ezali tramontina. Oyo eleki tramontina. Oyo. Machette bongele meso. Mwene. Ok. Une couverture en laine. Vunga ya peke. Eh. Vunga ya peke. Couverture yango. Elokwa biso tokomi deja babokilo bafamille. Soki matanga ezali tokobanda oya na couverture. Yo ozwi nde bacouverture ebele oyo topesi. Epuis biso mpe mokolo mokolo mama oyo akokufa na oyo yo okozongisela. Po basimba na motu to fombo. Topesa yango bamona te mpo bawangana tomonaka yango te. Ngai mutu nakoloba ke emoni te. Tonto. Nsambwa ba eh. Ya ambassade. Yango wana tingola. Oyo mpenza ezalaka ambassade. Alongoli moko. Tolekisa yango mibale. Tanga 5 paquets café et 5 paquets thé. Te naka papa alingaka mpe ya ntongo soki sukali eza te atie mungwa amelaka mungwa nango bata ye moko. Balingaka bokilo ndenge nini? Osombi bokilo na ti na kafe. Balingaka bokilo boye, mais en même temps nayebi ke mbongo ya couture eza nano na bokilo na ndenge kokotela na lopango. Donc nalingaka yo mingi bokilo, sino ezalaka mpena ndenge wana. Azangi mbongo te. Une bouteille de nde kutako anzaki wana kabunako biloko ebele oyo bayebisi. Vraiment, kaka na ndenge bokotaki, bopesa ngai eloko te na ndenge. Rouge 5 litres. Une dame Jeanne vin rouge 5 litres. Okende meso. Tanga. 15 casiers vierges. Yango wana tobandi 1 2 3 kaka boye batanga. Babota na suka nde bakotanga nyonso, bayeba nombre. Même Biloko. Ah, bakokalinga. Mpona kosukisa, tosukisi na mbongo ya dot, 1000 $. Pesa ngai mbongo. Tanga koto 10 ya kopesa bango. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10. Mbongo yango oyo, oyo naye kobala mwasi na ngai mpo na lokumu. Nzambe azwa lokumu. Amen. Ndenge toyokanaki. Nobeti maboko te. Banda naboti Joli ti akomi oyo akomi wana, nzela na bambongo oyo. Nakobenga yo après, nakobenga yo après. Tosula na makambo ya le 20 ya le 23 wana. Nakobenga yo, mais nakobenga nano, nasilisi te. Mbongo ya libala na tata nazwi. Merci beaucoup. Pesanga kola. Nanu te, tokende na suka. Tosilisa, tosilisa, tosilisa. Nano kozobondela yo te, nalembi mwana. Tokoti na liste ya côté mama. Mama 1, toza na deux pièces hollandais et frais de couture en espèce. Nayebaki taille ya mama te. Ntango mosusu aza monene, ebi aza moke, mpo elamba, mais napesaki mbongo, ye mokenda kozwa elamba, apesaka. Deux pièces hollandais, pièce hollandais. Nakopesa moko te, nakopesa mama nde abotelaka biso. Napesaki mbongo. Biso ozalaka na famille ya mbongo ya babote fe. 200 $, mama asombi pièce moko na mbongo ya kotonga, asombi su pièce mosusu na mbongo ya kotonga yango. Hollandais ezalaka 120 na moko. Kotonga libala ezalaka combien? Tikana na répondre, tikana répondre. Répondre nano. Libaya ezalaka 35 $ na moko, prix ya moke 30 $. Naki naka kolinga moko moko natongaka nanga kota Victoire. Mais nalobi Na esika wana olobi Zela, boni? Nalobi boye, nga asombeli mama na ngai, ezala na talo ani te. Mama na ngai azwa ozongisela ngai. Mama azwa. Nazongisi te ngai nayebi so toza na mesa te. Mama azali moto oyo akomi mama. Nanu ayoki te mama. Te. Sapato ekotikala. Mama mama nakosombela elamba oyo te. Nakobanda osomela na mpasi yango. Te. Eza lidusu te tia mwinda ko. Jola akomaka kitoko nde na basi oyo ntango bao. Tokei. 1, 4. Une paire de babouches et mouchoir de tête. Paire de babouches, tolobaki numéro combien? Batie numéro. Batiaka numéro te, hein? Eza te batie. Te, ça va. Une lame. Donc totuna na sango tout seke o tata aza wapi noko aza wapi tokutana lisusu te tokutana le 4. Merci. Kaki tomoni lisusu ifoku ya yo elekaki tomoni Coquette Sasa oyo aza moko ya collègue na yo eza jour ya libala na ye baye kopesa mpena nde biloko lelo mpena nde ozwaka ke abali nde bale 4 wana ezala naoka biloko moko boyaka ebakisa mais lelo nde lelo bapapa na bamama bazwaka biloko na bango. En tout cas, félicitation na makoko. Oteye mpe libala ndenge ezalaka oyo ozali mwa liboso nango apesela batoli ese omaîtrise yango mpe toli nakobalisa marraine ya solo expérience obandi yango nabandi nayeba makogonga marraine ya solo. En tout cas, félicitation. Boye tofinga mabe. Esama bien bocomprendre bofingamaka yango bobalaka balaka na bino. Apaka boulot no comprendre. Merci, toza wa tozela sikoyo. Tetele mwe. Tetele bwe. Ezaka bwe. Tetele bwe. Tosuki wana mpona lelo ndeti yo abu point final ya Manuel Moxi mwana. Eza epai na bino ezala butu moi tokutana eza boye te. Sosolo amonana soko obengi soit te. Tovandisa bango nde baprésente biso. Ozotikanga bondeni tikaka mano olongawandita olanga te. Tolia mingi baloso ya poto. Nazali na besoin na Boto. Boto. Miati moto abali aza nsima. Minyati momi na momi. Oyo moto apoto ozoya kofilme makasi boye moto moko fa opema. Pardon yaya, oza na baproblème nauti poto kotraumatise moto apoto te. Pardon, na mitunaka nga mpena bino bokopema bino baafricain bato. Bino bato ya Afrique. Bino bato Afrique, vous les Africains, je sais pas, vous êtes comment? Est-ce que les gens vont respirer? Mutabwendo ndeni. Basoso. Katela ngai longola matungu. Babangaka papa bokilo te. Yo otya biloko na kobanga. Kasi ezalaka bongo mama Tyelaka ngulu longola mbisi. Longola mbisi mama, longola mbisi. Tyela mama oyo mbisi ma. Leka mbisi bakula bokilo kaka bakoka. Nyonso to ezali mpona tia biloko toboyi ekoma toyambaki bino te. Kata kuna katikati wa musu kuna nsima ndeka Jela papa pilipili vale. Eza na moto. Eza moto. Nani sheki ifalo ozongisa ofinika lisusu. Kasi ndenge otiki boye yango sheki soki otie okangi. Nazolia fu. Ta na koko botefela nga moto nabota mama botefela bote image. Ye babi aliaka misu ye babi Eh, naolia te biloko toto lokuma bote image. Oyo ya makelele nde ye. Talaka basani tobila bobusi bokoko biso moko biso moko tokotoko nusgalera na mariage. Posa moke. Akatalia na ye. Onalia nde na liboko te, naolia pondu nanga na Mwasi oyo efungoli nga mpe bango nazwi courage. Omoni obwakami makasi. Mama e. Ozelaki nde mpo na bino parce que Marie-Jeanne olinga kokete sasa. Bonsoir, bonsoir. Nga ye makambo bandi ya. Malembe babokilo baza. Bango respectaki. Nzambe na ngai. Jana oya ye. Naza partout. Nga naza kote ya Botefela, naza kote ya Sasa. Biso nde papa na biso azalaki moto azolo monene. Kote oyo mpe naza ta mwasi ya bana. Donc naza partout. Ndenge na ye nde sikoyo mambo ebandi. Bafamille na biso bango oyo bavandi. Oyo famille na Famille na ngai yango oyo Ya bona bapesi biloko oyo ya ya kitende. Botefela. Nauti mosala, bayebi ke mosala nde pere, mosala nde mere. Sikoyo na ye makambo ebandi sikoyo. Apres natala makambo ya coquette nsima. Bon, mwasi aza Mwasi nakendaki kotika ye na Congo central. Sikoyo mpo nakende kozwa ye. Oyo ozali su ndenge. Il faut nakezwa ye. Donc nayebi kuna ezala nango kaka camion, hein? Tozwi kaka bisi tokiti et puis tokoti na mo bapikepi wana tokoti na kati et puis moto esili nango. Hein? Na bapapa na bino tokoki kosala ngo le 4 lokola libala ezali le 4 nde. Yo na ye toreserve yango mpona soki ye ayaki kaka basi bapresentaki yo eloko esalami ye amwana moto yo faire comprendre akomolelela nga oh, papa bapresente na tobombi ye oexplike nabi tobombi omoni avant fete omoni avant fete bakolambela biso biloko biso tolia biloko te tobali mwasi moko tomoni mwasi yango te koyeba biso mwasi yango tomona na biso die oyebi ye eh, mwasi oyo biso opesi mbongo ye te toloba po diasi esi na explike abanda kokanisa ti tokokende kolema te nga alobi te le 4 ne eza makambo nyonso ya le 4 soki totikoli obima na ye kaka boye lelo toyaki kotikaka libala eza le 4 explike bien libala eza le 4 nde esika biso ti tokotelema bato balati ba uniforme libala nde on a tout donné bazwa ba image wana ça va père obanga pamba libala eza le 4 ayemi na femme marie pardon yebandi eloko ngai oyebaka pardon eza femme marie azwi kombo tata na biso alongoli papa botefela nde ngai papa botefela yo donc bazwi kombo ya tata na ngai bapusi yango kuna nakomi ya Ah, c'est normal, il faut appeler ça mbongo ebele. Bapusi yango kuna. Oh, maboko de moi. Babali yo na mbongo ebele. Toujours. Ah, nayebisi yo. En tout cas, Cédric Botefela, félicitations à toi. Et puis bonne chance na yo. Hein, Dieu merci. Dieu merci beaucoup. Lelo ya ndinga. Nayambi yo mpo lobi opesa ye na kanda. Badodie. Moi te lobi nayebi so nayebi mais comment expliquer yo moto okotika sans téléphone baba téléphone ça non moi là c'est intérim c'est là c'est là zoya oya oya Chérie, bébé, yo oza na mobali na yo ye aza na bokilo bokilo ya mio pourquoi pas nayamba bokilo na ngai pourquoi pas nayamba bokilo te alokita boye bazo filme nde dimanche 15 heures dimanche 15 heures tala moto bota nyoko mama oyo bota nyoko nyonso topesi nyonso topesi chevalier mokilo asalaka bamokilo na elongi te na nzoto neti nga otoba liboso bulukanga biso suka ya jour kando na ngai eza na makambo lobela Jolie Botefela, désormais. Hein? Comment on jolie Botefela Alors, je suis mariée. La bienvenue, hein. La bienvenue. Vas-y, comment t'as fait Bokilo, pesa bokilo. Bokilo. Yaya liboso ya famille. Yaya liboso ya famille wana. Esanga nini yango olingi omemanga lisusu e bangomba nini biso mpe nini tolekanga na yo te makambo nini oyo ya mabe tosala no te o moto oyo nzembo neyoka yambanga zamba basurprise Zamba ba surprise. Nayebisaki yo nde biso miyibi bajango tobali ya natuni bango question ah bofilme nayebisaki yo jésus revient bientôt oyoka question jésus revient bientôt sikoyo soki yesu aye chacun doit rendre son compte oui. n'est-ce pas oui. sikoyo soki nzambe aye abandi sikoyo abanda kotuna bato motuna bango bazalaka na bakamera yango wana nde onatala mpo nini Remi kosimba ngai na liboko te na mwasi ya mwasi ya libala il faut kukuta kosa ya solo nzoto na yo lelo elati nzoto andimaki te lelo solo tondimi nalaka kala il faut kuma na tobala mwasa ndumba mwasa camarade na mwasa libala bapekisi nga bino mpona kosala na na en tout cas tokabwana conseil nini Je vous laisse. Voilà ma fête, c'est juste 10 minutes, 20 minutes. wana nde yo oyo ayebi yo te kaka ndoki sikoyo ngai na nde banani ngai na yo toza ti ntongo Donc je vous aime beaucoup, que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse parce que merci Son excellence. Son excellence. Honorable. Excellence honorable. Honorable. C'est honorable. Ok. Ok, tu Eh. nalingi susu te mama Eh, boyoki wapi? Yoki wapi? Eh. Love is crazy, love is funny. Mama, If Iba, If Iba, If Iba. love is crazy, love is funny. Ozana mingi balobaki ete Seigneur Jésus Christ asalaka lisusu te ndenge abandaki kosala kala. Yango ngai mpe nayebisaki baoyo batambola partout, baluka ba délivrance, bamata na ba avion, bakenda partout, ba délivrance esimba te. Boya epai na Seigneur Jésus Christ nde bokobika. Bato wana mpe bayaki mpe baleki ba délivrance, babiki. Bino moko botala ba témoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande nazalaki na ba blocage ba porte tout ezalaki ferme mais depuis naleki na délivrance na papa Moïse makambo tout efongwami nasombi de ndako bapasi na nzoto esili changement ebele esalami na ba aspect nyonso Nzambe ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas nabelaki tension makasi makasi nayokota na YouTube nakutani na Ozana pasteur Moïse abondeli mpo na nga bandeko le même jour nakei pa docteur na nga atali nga tension nyonso esili bilo nyonso banda asala nga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clemence na Paris. Naye kotémoigne monene ya Nzambe Ozana oyo asali na bomoi na nga. Nazali na problème ya mwana, mwana bande koloba te, na bande kokende na orthophoniste. Donc badeklaraki mwana comme handicapé akoloba te. Mais ntango naye baye kolakisa nga papa Moïse, papa Moïse alekisi mwana délivrance, lelo mwana na nga akomi loba. Naye kotémoigne monene ya Nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai. Nazali na problème ya mokanda. Trois reprises nazwaka ba rejet. Na ba raison moko eza ata na, na, na sens te. Lelo nakomi mwasi esengo, nazwi mokanda, nazwi mpe mosala. Donc yango naye témoigner monene na Nzambe ya Ozana oyo azali na bomoi na nga. Tokangama na Nzambe oyo. Nalobaki deja awa ezali terminus bosabone na papa Moïse prophète TV na YouTube nazozela bino na moto. Mama Mireille Maingi a lancé appel na mutu nyonso de bonne foi. Moto nyonso oyo asungaka ba orphelin, Nzambe akotaka likambo na ye. Ba mama baza na fondation oyo baza na bana ebele, baza na bato ebele. Rentrée scolaire yango oyo bana ba orphelin mpo batanga. Yo moto olingaka ba orphelin balia mbongo na yo, ko gaspiller te. Contacter fondation Mama Tabitha Dorcas. A partir ya kobinga mama Mireille nde mama Mireille mwa quelque chose akebaka nde azosunga bana nyonso baza na babalabala baza na banzela bainfirmier bahandikape buna nyonso tu kaka sana kosoutenir bosa makambo nyonso yo vanda na harmonie. Fondation Tabitha eye lisusu liboso na bino kosenga lisungi na 1 euro na yo na 1 dollar na yo na 1000 francs kosunga bitike batanga bazala na bonne sante bazwa eloko ya kolia bazwa ata mai ya komela bazwa ata elamba ya kolata bazala na bonne education nzambe alobi esenga kopesa eleki esenga kozwa ntango ozokanisa babitike eza ozodefisa nzambe. La fondation Tabitha Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonnés parce que les parents ne sont pas là. Fondation e Tabitha Dorcas ezosunga baorphelin bana bitike baveve ezosunga baorphelin bana bitike baveve mama presidente Mireille Echuba e ya Jomas Masamba e merci mama. Oyo apesaka epa ba orphelin atiaka Nzambe musapi na liso. Enfant de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa, naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Eternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais etikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo nazwi na rond point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'Etat apesi ngai. Pona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba realite nini to passer na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Eternel. Soki l'Etat se decide tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe pona classe ya bana oyo, pona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, reference ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numero 16. Numero ya telefone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba details mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Naye nakosaka na nga liboso. DiCaprio Ça va oh. Beni Ça va Namoni ozo naye awa naye na nzili awa naza na saint thérèse bapesi nga adresse ya agence oyo ya frais oui aller retour oui combien de maison oui atika soki oza na saint thérèse le seul et l'unique agence oui. Na biso nsima na yango eza te okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service, ponctualité, respect. Et puis bango balongolaka pile. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana ebikokeli te, mbala moko babengi ngai. Aza mondeli nani? Ye JB Service. Poso mwindu, mais makanisi ne mindele. Bonjour. Papa Julien. DiCaprio. Papa Julien. DiCaprio. Omoni yo na JB. JB Service epai ya José Bayila. Ya José Bayila. Ah, moto moyindo na mayele mo. Ya mondele. Atoshe tonga na yo, motu ekolongwa te, okozwa tonga no mobimba. Yango JB Service eza kaka awa na Kinshasa? Te ye. Oh, Angola, Brazzaville, tozokende kala mingi te, mokili mobimba biloko ozwi. Donc alongoli biso pili ya makambo oyo ezalaki 40 jours, mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisa na bavoisin oyo basala, bandeko na miki na miki na poto, place ya serie ya kotia biloko eza epai ya José Bayila, JB Service.